Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci na confiance pe na fidélité très cher abonné de Congo Winner Télévision et si vous allez partager ce que tokutani na bino ce que toza na rendez-vous na bino surtout ceux qui sont na respecter rendez-vous. Merci na ba diaspora nyonso ndenge bozwi libaku ya kokotisa biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela ekumbamaka epai na ngai votre humble serviteur Miliki de la presse congolaise. Yo moto ozwi libaku ya kotala biso mokolo ya lelo kozite te yaya. Abonnez-vous massivement ici c'est l'information pas de polémique. Polémique otali ngambo ba voisin information otali biso micro babi batikela Miliki de la presse. Ponga nde moto napesaka bino information ya sir pe information ya source. Très cher abonné, aujourd'hui dans notre plateau, je suis avec euh, animateur de Patrick Beckham au nom de Johnny Mbembe avec ye sur la parcours na ye kino akomi place oyo aza lelo mais bo permettre ngai nde nayebisaka bino ya, ya mbo ya kofongola page émission mokolo ya lelo toremerciaka bavrai vrai nyonso mpona lopoto balobaka ingratitude est condamnable un grand merci à celui qu'on appelle madame Sarah Kabunji la patronne la Cléopâtre mon boss depuis London merci pour tout merci pour le soutien babi moi ça leki ngola na mwindu Montréal lelo déjà photo sur la pembe par rapport à game le bakodile manzaka oyo ngai so toza monoko moko koti nanga déjà invité nanga qui je dis bonjour Johnny bonjour bonjour santé kitoko toujours kitoko vraiment nalinga so nazwi yo boto memango na na loyembo mema biso nano solo ebandi songisa biso mpenza nazonga eh, songisa biso mpenza ah, beta nazakala Shekina Sente Yaya kimanda kwe akotaki Mario Papa sindola bana alanda elenge ya fumbwa zakala yuyuyuyuyu zakala ye nanya kovongola papa nazakala ekanga ye ever pascal emukuna oza wapi manzembe vita na imana renaissance odobina zakala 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 wana biloko ekanga deja mboka kwa biloko ya boma biloko ya boma nzete pema moto pema nzambe amisike nzete pema moto pema nzambe amisike toyembela ye ozana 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 leya yemba na na mboka oyo abe misike tobetela ye nde mabokwe toke ye mabokwe ye biloko ya boma bina kuna biloko ya boma mwana mboka yebi makambo nde ezalaka otobetela ye nde mabokwe ye mabokwe aletoka esimba ye biloko ya boma bina kuna biloko ya boma ye biloko ya boma memanga na fete biloko ya mikolo oyo yebani fete ebandi oyo ebandi fete ebandi oyo basasa mosala bapasi ya kongo tobwaka tobina nanu ebwatwe toluka nkaye ata na fleve rafael onganga mete bide magaya tuta tuta ye tuta tuta baoyo bazotuta te tala bango bien baza na maenza makolo tala bango bien balati baketi ya bachinois sentele saint johnny mbembe animateur messager shekina sente c'est bon biloko ekangi mboka mikolo yango kua merci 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 shekina Shagina. Yi. Oma biloko siko mikolo eza na temps quoi. Alors Johnny Mbembe toyoki yo ba biloko aboma wana ezalaki pa euh, président Kabose. Parcours na yo obanda mamonga pa président Kabose direct ou comment ba parcours ezalaki nano tambole ti lelo o se retrouver ba Patrick Beka? Ouais, ba parcours ezalaki déjà molai. Nabeta na first class ya Papa Wemba. Ah bon? Ouais, nabeta na first class oyo oladi couleur ya ndundu. Yo na ba miel de son, toyaki na ba ba mikobi na mbonda batera wazekwa na tobetaki tozali na ba ba, ba masudi apa Fally Ipupa. Donc Nicolas Wakadugu ya Ferre toyaki na bango na first class. Ntango bakangi vie mpona ba mama ngulu mouvement esangi ti epanzana bango bakende ba fande miel akenda fande ba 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 masudi bakende pa fande mikobi azongeli pa vie wazekwa nga nakenda nga pa vie na nga Emelia. Ah, c'est ça quoi. Et puis ntango tosipa Emelia nayo obeta générique moko race vainqueur et bimaka nango mpe eleka na ba TV déjà, mais v3 mikili ebisaki bokitisa mwa g naya kolongwa susu nakei nanga so pa vie nanga Kabose nde nayobwaka biloko ya boma bazakala tout ça. Maintenant après pas Kabose direct et pas Patrick Beckham ou banzela mosusu? Ouais, après Kabose nakendaki pa fait Richard Depoule pa ve na Societa akota mpe mona kota na orchestre déjà banini mais oyebi kaka ne ezalaka orchestre ekosimba te. Nalongwaki nanga susu naye pa bina filet, pa bina filet naye kobwaka mpe générique ya pema nzambe naye te so omonaki yango. Regane kanga makasi. Pema nzambe nabwaki. Bon, namonaki kuna mpe bon esimba vraiment te na mambo oyo esenga nasala fo nabimisa ma énergie, nabimisa ma énergie makasi te nde namonaki te nayanga pa lady maître naye mpe apesi nga générique la fête na minute oyo yango bato bazobina bazoconsommer quoi. Yo mona so osali différence entre pa kulutu Kabose, bina file na Patrick Beckham oza lelo, différence nini ozosala? Différence par rapport ya? Par rapport nanu ke ya série musicale kotala Johnny Mbembe ya bina file obwaka mpe générique ekanga, kotala Johnny Mbembe ya Patrick Beckham, différence eza? Bon, différence eza par rapport po awa na pa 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 bien affilé bema nzambe na bwaki na bimisa énergie te, mais awa pa lady maître na bimisi mo énergie par rapport ya bien affilé. Et puis na minute oyo susu na album na histoire nazobwaka lisusu générique. Donc c'est ça quoi, azopesa na baspace dans tout cas, nzambe apambola ye quoi. Donc, si je comprends bien, pas bien affilé, espace ezalaki moke, obwakaki me obwakaki mingi te. Bwakaki mingi te, espace ezalaki na moke parce que ye aza alingaka to koyemba quoi. C'est ça, ayembaka to mwa kobina vraiment atya atya yango ma na nini na ye te na carré na ye te, mais nayaki na pa lei lei namoni ke apesi nga makambo azobina na ye déjà kitoko déjà quoi. Ya nabwaka la fête, nabwaka mpe susu générique ya histoire, album ya histoire, c'est ça. Bayambaki yo ah bien? Kitoko kitoko vraiment. Donc nakoya bapesi nga mama générique nabwaki la fête yango moni ezo esala ya makambo mboka quoi. Sikoyo okite pa Kabose Bulembi pourquoi? Puisque kuna mpe eza déjà grand mouvement, bovoyage mwa trop, kombo na yo etekama, générique nyonso boka kuna ekanga, pourquoi kaka te mwa fidélité wana ozalaka na Kabose bokumbana lelo tomoni se pa Patrick Beckham? Yo mozomona teke Kabose Patrick Beckham nayebi te. Bon, kolonga kuna ezalaki na problème grave te, ezalaki bon esimbaki kaka te, esimbaki te tamona vie esimbaki te nalongwaki na nga mais aza vie na nga tokalaka na ye nabengaki na tshombo tokala pepele carré awa mpe naza posé non c'est tout vie nazobwaka, c'est ça. Patrick Beckham il y a combien de temps? Nazobwaka bamois bamois. Générique? Nga générique nabwaki esalinga bien quand même, nasepelaki na chance wana esali nzambe apambole quoi, abakisa ye susu ba carrière quoi. Mais lelo so mpe bina fili asala appel na yo ke ozonga na mouvement parce que posa na yo esilaki te seno baformation tozwaki na soksi so bina file lelo abengi yo azwi ozwa appel na yo ozonga ozonga? Te, nazonga te. Awa na ofandisa nabwaka nde awa donc nasala ma carrière animation awa quoi. Pourquoi bino bamise bolongo epa bina file direct epa Patrick Beka bomo te botumbolaka guerre moko boye po tomonaki frère na yo mpe Michel azalaki kuna petit bina file na kolonga mbala moko les ados directement aye kointégrer groupe ya Patrick Beckham. Ce que toyebi ke Patrick Beckham na bina file ezokende mwa genre bozotia misika mboka wapi? Te, eza kaka ya miziki ya mboka, ya miziki ya mboka yake non koya kotola mona mpe ke jeza jeza bien akopesa makambo eke kitoko etaka bale chance orchestre avenir quoi. Donc nayebaka ekende bien et puis ekende bien, ezokende mpe bien. C'est ça. Lelo bato ba reconnaître yo ka Johnny Memba biloko aboma. Asu Johnny Memba lelo bato ba reconnaître yo. Makasi. Oui, mikolo kaka ekoma naleka nzela la fête, la fête ebandi. Po ebandi nyonso ezobanda. Oh, mbula ebandi nyonso ezobanda. Eh, c'est ça. Ouais. Pas Kabose Boulemo voyagea combien de fois? Na voyagea nakenda tokenda Luanda, tokenda Lubumbashi, tokenda Zambie, tokenda Ethiopie, tokenda Kenya. Totambola tambola mo Afrique na vie. Pas bien filé. Euh, pas filé nakenda Lubumbashi, nakenda Luanda, c'est ça. Na ba ba province tout ça. Voyager. Non, voyager te, mais nazo voyager donc Luanda, sila toza na concert ya les 4 na Manza Congo. Oui, toza na concert na le 8, le 8 mars na Luanda na Atlantico. Donc événement monene eza sikoyo na minute oyo eza na Atlantico oyo baoza lady maître na ndenge ya Luanda wana. Johnny Mbembe Atlantico wana tokotamba mona lisolo yango puisque ba musicien ebele bauti Atlantico tomoni suite nango hein tomoni suite nango ke o piaka o boye o boye musicien moko mpe auta kokende Luanda yango abeta na Atlantico ti lelo tomona ba video te toyebi te so abeti oyo babeta te tokota terrain na te ezobangisa bino te po Atlantico wana eza lokola Zénith de Paris na kati ya France eza lokola to sokola ba stade de Martyrs na Kinshasa oyo eza lokola ba Rotana donc eza grand salle ezobangisa bino te po bozana na carrière mokie te ezobangisa biso te parce que toyebi ke oyo tosalama yango mpe esalamaka kaka donc ya grave eza te biso esifika tobeta yango donc bino boke na bino bato bazala bazala te mais bobeta te tosala mpe kaka plein tosala plein moko omona eleka bien mais il suffit que tobetaka yango tokobeta yango mais omona ezala plein tosala piaka te acomprendre tozotravaille fort moi na travail tozobose fort baspectacle tout ça donc toyebi ke esimba tobeta yango etonda oyo eza TV beleme etikalaka bozoconfirme biso Atlantique bokobeta yango ekotonda akade okochange maloba te te na change maloba ndeni eza miziki oyo esalama déjà yango esalama kaka comprendre piaka ou pas mais tokobeta nde miziki mais nayebi ke na ndenge tozotravaille tozosala makambo nayebi ke ke bien ekosala plein mais oyebi misema oyo te Luanda kuna akende obeta Atlantique esimbaki te mais nayebi eza oyo eza makambo na ye biso mpe tosala makambo na biso toyebi ke no ekosimba ekosimba tokobeta yango ekosimba Atlantique wana ekokende bien bana Luanda bazela nini bana Luanda bazela la fête bazela basoni donc nayebi ke ozala bien oyoka créa soni ti créa oza na album Shekina Sente namona te nanu nayoka te botalolenga boye lei nanu namona te tala moninga no bien tuna ye ozoli problème te bongo nini kasi eloko te Sonia Sonia e Sonia e Sonia e Sonia e Sonia soni soki ozalaka na makolo yaya mele ebuki yo Sonia Sonia tobina kaka boye na biso Luanda wana ezala mabe soni ouais soni Atlantique ekosala plein siko esala soni kote wana siko esali plein après kote kuna esali soni kote wana nani ekosala soni nabi ekosala plein après yo oyebi esala soni wapi ekosala soni sonia sonia e sonie sonia e sonie sonia e sonie soni soki azalaka na makolo yaya mele ebuki yo Sonia C'est ça quoi. Johnny Mbembe, nga na préféraki cri oyo ya Sonia ebwakama après concert ya Atlantico. Tant bokosala plein, après tokomi kobwaka sikoyo cri oyo ya Sonia, Sonia. Parce que soki sikoyo Atlantico esali plein, tomote biso mosi toza Sonia. Eza cri album ekoya. Ekoya. Te eza Atlantico te, ya cri album ekoya. C'est ça, ouais. Mais alors, siko ndenge obwakaka boye, nani inspira yo mpo okóma oyo oza lelo? Inspira nga, vieux na nga abima te, Laura Bacho Pende. Abima te. Laura Bacho Pende, vieux na nga basanga animation vraiment, donc c'est ça quoi. Mais na viaka mpe na babule mpe nabwaka mpe lokola bavieux na so ya Bill Giton, c'est ça quoi. Lelo so obi te, olobi ke otanga 5 animateurs oyo badefendaka cause ya mboka ya génération na yo, tokota na bavieux te, ya bagénération na yo, baorchestre misusu différent, baza bana? Chomi na Ngoire abwakaka bien, Kabuya, Blaise Créateur, Bercy Mwana. Merci, boza bata génération moko. Toi génération moko, donc abwakali kuna na nini na album ya Vena Somi l'Alliance, osala kutu jengi na ye, malgré tout ça abayaka na yamoki ave umi na mikili ndaki esala te, c'est pas vieux quoi, c'est ça quoi. Quatre personnes wana nde na moi c'est bon, hein. Na nga moko, donc na bandali boso nga mo 5. Boso koti se daka po ya mado. Bon, abwakaka bien pomme te, abwakaka bien. Sikoyo bato nyonso otangi bakombo wana, bwakela biso bacri na bango moko moko oyo emarka yo. Bacri na bango? Toke pa shomi nango. Adenaka na dende, adenaka na dende o dendi, adenaka na dende o, adenaka na dende o dendi. Chiden den den chidende chiden, adendaka na dende eza mwana miri atambolaka adendaka, c'est ça quoi. Merci. Ouais, merci mwana. Ngabe sinakenaki na fetsa banasi sentele, ngabe sinakenaki na fetsa banasi, nakenaki na fetsa banasi bandeko oyoka, nakomi na fetsa banasi bandeko oya banasi yakiyoa bakira na mwa kala, mwa ja mwa kala, mais eza za nango, c'est ça. Alors Johnny Mbembe, tomi na biso deya kokóma na suka mpo toyeka nde tointerviewe par rapport ke oza na répétition wana, mosala ozosala. Yebisa biso na lelo, na musique ya mboka na biso, animation eza na top oyo eza so na ntina moko te, mpo atutela oyo toyebisa biso ke pa président bina file kuna balie na bango trop champ pa animation mpenza. Te, bon, animation kuna ye moko nde oyebi kaka ezalaka nde d'origine na ye te, mais animation eza na temps. Animation ekosila temps te. Elo emisa musique na moko eza animation, ouais, animation ekosila te. Ezalaka bayembi, babini, bato batoki, elaka bongo. Namonaka leya bayembi far, alongoli, akangi nini, danse ebandi, donc bato batoki, c'est ça. Sikoyo baalbum nyonso ebimi bimi, générique nini oyo impressionné? Générique oyo ebimi bimi? Album ebimi, générique nini oyoki mpe na matoi na yo, orchestre oyo batravaille bien? Générique ya président na biso ya Maestro Fabro ezalaki vrai générique. Na la fête ya biso, vrai générique, c'est ça, Silia. Na apesi okanda na musique? Ouais, Zara, moto apesi nga kanda na musique na ndeni? Nyonso ovandi mpe boye, banini arrivaka na mosala oyo mpe moto apesanga kanda intel mpo nga mpe nde na boye, nde na journaliste boye, eza mpe na chroniqueur mo apesanga mpe kanda. Nga napesanga kanda na bwaka boye, eza Bilkiton ndeka babwakela, donc nabe te, nga funa bwakaka boye, wacu abwaka. Arriva mpe ozotela télé boye, otie chaîne mo, bomoni mpe animateur mo azobwaka, abwaka mabe, ozape ngo, olongoli mpe kanda. Mais faut zapper, mutu abwaka mabe, otata yo osepela ngo te, ozape, ozape. Ekuta na yo déjà, okuta na yango déjà. Mutu moko abela sende mabe na TV, ozape. Nabe ekutani lo déjà, otala TV, bomoki moto abwaka mabe, olongoli. Bele tomona baémission badimanche, basamedi boye, omona animateur moko abwaka mabe mwa, ozape, eti okanda wa bagene osala pa, olongoli, ouais. Teti banani? Te, totala bango bato wana te, mais opeka okanda, omoni kaka animateur moko abwaka mabe, olongoli, donc yo oyebi. Alors confiance oyo Patrick Bekam apesi yo lelo, c'est bon déjà, oyo toyebisa biso, oyaki kosala bamwa, bapesi yo générique, obwaki, bapesi yo deuxième générique, ndungu-ndungu ekoya, oza awa pour du bon ou pour un temps, oza nosu moleki nzela okoleka na yo? Te, soki abi moleki nzela ko muzoba, nayebi na kobwaka, naye osala na boulot. Naza pe na nayesala boulot. Eh, nayesala ma boulot. Eh, idéologie nanga na morale nanga donc eyebi naka funa fanda nasala ma boulot, bato ba découvrir nga susu awa, funa misa énergie moko susu. Et osala nga ma bien quoi. Anniversaire non na musique ya la Anniversaire nanga eza te nga anniversaire te naswala na motu te naleki na tv mofinga na motu mo boye anniversaire aa te kaka nzambe. Nini epesi esengo na mosala? Nini epesi esengo na mosala? Esengo eloko mpe nga esengo namonaka eno so nasali générique mo bona kini esalaka bato basepelaka na voi, basepelaka nde nabwaki, esalaka nga esengo fort mpo basepela no osala mosala bien, ezala blague te, mais so basepeli do fo so esengo esalaka nga esengo fort. Donc so naoleka boka, ah, Johnny Mbembe animateur messager, boka bêtise te, esalaka play. Soki bandeko bazotala biso, ndeko moko animateur lokola yo, mais nano azwa temps ya kobima te, azwa grâce ya kobima te, oza na mposa conseiller, okoloba nde ndeti asala musique, acontinue ou koma? Te, asala musique, atravaille. Soki eza don na ye, fa travailler, abose fort, akobima, bato bakoyoka ye na mboka, esali bien, c'est ça quoi. Force ya musique elaka? Force ya musique ya travail. Bon, nayebi te, yanga asambelaka na nga losambo, nasangisa na travail, namona ekendaka bien na catholique, na catholique. Président Ferre Gola, affaire dynastie, projet eza nano, azobenga mpe baanimateur, azobenga mpe bamusicien. So lelo ozwi appel wana ke Johnny Mbembe obwaka na dynastie, okende? Wana so fo asenga nga pa président na ngai, il est du maître. So basengi ngai na kokende kobwaka, c'est pas grave, eya musique ya mboka. Très bien, merci très cher abonné de Congo Télévision. Je vous rappelle, dans notre plateau, je suis avec Johnny Mbembe, animateur de Patrick Beckham, avec qui déjà tout sur la Pembe, tu as eu au moins quelques interviews pour baza déjà la préparation, il y a Atlético, donc Skani beaucoup tabango le 8 mars et puis qui sami kozanga bandeko nyonso boza na kati ya Luanda, ba Johnny Major, hein, awa Musenza zali te babi le 8 mars zala kuna déjà na Atlético au soutenir bandeko oyo osala bien. Mon frère, message ya suka, obwaki bwaki tokekanga na animation, opesi numéro contact, ba dédicace no poto kapa. Ouais, message eza kaka non na minute oyo, histoire eza moko, eza kaka non Atlantico le 8 mars et le 4 tobeta na Mbanza Congo, puis le 6, le 11 na 6 6 na Luanda na Mabor. Donc je eza kitoko. Numéro na téléphone plus 243 89 21 41 429, plus 243 89 21 41 429, c'est ça quoi. Johnny Member, animateur messager, moi Chombo, et ça va bien quoi. Tolelaka na loyembo. Zakala Ilunga Ilunga wani Ilunga wani banagini bamanya nshila mulaba tukwenda bamukwa kalonji watutudia matamba oya chandagale mamwalenda wani o chandagale mamwalenda wani setele Ilunga wani Ilunga wani banagini bamanya nshila mulaba tukwenda bamukwa kalonji watutudia matambe oya chandagale mamwalenda wani chandagale mamwalenda wani kili bamanga fête la fête. Ebani fête ebandi yoyo, ebandi fête ebandi yoyo, basasa mosala bapesa kongo tobwaka tobina nanu ebwatwe nyakese toluka nkaye ata na fleve Rafael Onganga Maître Vide Magaya. Tuta tuta yeah, tuta tuta baoyo bazotuta te, tala bango bien, baza na maenza makolo, tala bango bien, balati bageti ya bachinois. Mwana mboka toujours ouais, napesi mabanga kaka bambote na ngai epai ya Ivan Mpongo, Ivan Mpongo mpe Kraki Airbag ya Jano Benanu, Raphaël Onganga, maître P de Makaya, l'aide du maître toujours, mwana mboka babi Mbanzalemba toujours likolo. Shekina Shekina. Non, zela, pardon. Johnny Mbembe, question mo elinga suka poto kabwana. Animateur nini ozaka na posa penza obwaka na ye, maintenant ozwa chance wana te? Kabuya. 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 Ouais. Kabuya. Ozobwaka na Kabuya. Foka na bwaka ni moko mosusu. Ah. Mais azotala yo depuis Paris, sala moloko moko ya ye opeseli plaisir. Kabuya. Mutu na yo Kabuya. Esepelisa Sahara. Bazobeta nako kiba kozanga na kokoso baki yango ezalaka mere mo boye ekima. Merci, très cher abonné. Hein? Okopesa mbote. Ouais. Comment on a Shekina Sente, l'homme de la fête. L'homme de la simi sur la fête, donc générique. Place où on a Shekina. Donc. Shekina Sente. Na biso ville nous fait bengi oko rejoindre bango quand même. Il faut pas boss pesa na permission. Boss pena pesa na permission qui ne Villa Nova. Wana na okende sali pour toi famille. Boss qui fila bengi. Naloba nini, boss faut apesanga permission, boss faut apesanga permission. Donc apesi bamote na ngai na le président Homo Liebo, Guy Basket des continents, Serge Bangala, Igelin Misamu, Jules Nzate, DJ Corneille. Merci. Merci. Toskabwani mambo. Ouais, kitoko. Nga rendez-vous eza Atlantique, donc base ezoka Atlantique le 8 mars et ça la bien quoi. Bamote ebele, bamote ebele et pas Jocelyn Menayanku, bamote ebele et pas ya Junior Belgado, leader à Luanda, leader à Luanda dans la France, bamote ebele quoi, kitoko. Merci, très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci de la confiance et la fidélité. Merci de beaucoup de biso na banda kuna bino. Ça permet solo kola moyibi à travers votre émission. Tolo bela wana to pesi mbote mingi na Junior Babachi, mon frère, mon camarade Ndeko Junior Babachi depuis Paris. Un grand merci à l'international Jiren Sifundu Papa na Kenaya depuis Paris. Clin d'œil à toi l'international Janice SMW, lui c'est mon préféré ABC Maman Mokonzi. Ceux qui bosepela ki n'élément ya mokolo ya lelo to pesi merci mingi na Adida Lumumba ezalaki na sima ya caméra. Kino na machine na micro ezalaki ngai votre humble serviteur Milik de la presse congolaise. Soki Sumasi azongi te nga na bino tokokuta na mikolo ezoya. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.